Awa bandeko likambo na filme na biso toza kokoba deuxième saison. Ah, oyo nani babengi ye Amimi, ye nde balobi kulunezi ya mboka. Tokomi wapi? Bake kotuna ndenge nini bana basi oyo babimi, ndenge babima na soni eh? Eyi mbanu me bosoli ndenge nini kuna? Ah, ah. Hey, nakamwe oyebi moko manda azwi kaniaka alie kaniaka eza pamba te. Alobi nini o? Tala, tolongwa nanu ya liboso eh, tobunga. Okoyoka masolo nsima mama. Me bosiko mbongo na ngai. Nalobi eh, tala, tolongwa nanu awa mama na ngai. Eh, okoyoka biso tolongwa awa. Eh, tala nakokende nulle part soki mbongo na ngai eza te nakokende te o. Soki taba emonani te mbongo emonana. Tala, olingi okota na kasho eh, mama zala wana. Bakanisaki masolo ekokotela bango mpo baza na raison. Nzoka na mboka oyo bakotelaka moto na raison te. Zala na lomeya. Mama, tikala na kimia ko ti wapi? Tala tokende na police. Kuna ozokende yo, bimisa mwana nga mwasi. Mwana ngai akobima lelo. Bimisa mbongo, futa na la police. Ata olingi sikoyo osala nini? Nga nasilika na bino akokende te na la police. Ndako oyo okoki kosupporte biso te teke mwana nga mwasi azoya te, azaka na maboko ya bapolisier na mabe na mobeko akosala nini kuna eh? Tala, oza na raison, oza na raison mpo ndako eza ya ngai, ndako na ngai pa mama. Mama, nalobi soki olingi olanda mwana yo landa ye. Ah, makanisi no yango yo eh? Donc olingi ngai na mwana tobima comme ça bajenda na yo bayaka kokota awa eh? Ekosimba te mpo na yo parce que biso mibale tokovanda na likambo oyo. Hey, pour le meilleur et pour le pire na ndako oyo. Loba oyo olingi oloba, ata olobi na yo okana yebi eza boye ko. Tala, nakopesa jamais un franc mpo nakende obimisa mwana wana na kasho azala kuna. Ah, batala, batala na nsima, tala na nsima, tala na nsima, batie monoko pamba. Hey, mama akosimba te, koye pembeni na nga te pa vie. Tala, moto apesana te, bokipe nga te, bosundoli ngai vie. Tala, na minute oko nabimi, nabimi kasho ndeke ndeke, moto aloba na nga te. Ah, donc la police yango ekomi boye, abeti lisolo nini to abimi na nzela nini, ati batiki ye mpe libanda na kamwe masolo oyo. Ah, rassemblement boyeba ke non na na ndeko na nga moko boye awuti Afrique du Sud, aya boye aye na ba vrai mbongo, aye mpena makasi très fort. Oyebi ye? Oh, bona yebi ete ndenge nini babandi oplanifie concentration milinga. Nganda kepa. Ah, na minute oyo kono donc so eza opération alar bamasa tobukana te. Ah, bo comprendre. Donc na minute oyo balar wana faut tobetela yango mina baboule, faut toplanifier mpo nayebi ke non ngai na ye tosololaka ekozala facile. Bon, so olobi ke non bambo balar eza soki oza sire mpe oyebi mutu na yo. Ah, en tout cas lobi mosika lelo mena il faut opération déjà esalema. Ebosolar eza nini so ezangi e action kaka ti misala kaka ti maloba moke ti. Nzoka boye nde bavandaka bazoplanifie esika mbongo ezali na maboko ya nani bakokende sikoyo bango nyonso bayokana. Tolanda nde kaka tozwa balara oyo ko balara jete tochange bafaire. Ah bon, boye nde ozokanisa est ce que moto apres mpena mpo tosala opération e tala ata sikoyo tozela kaka départ na signal, tozela kaka code bango wana bayokani. Ah, bango wana bazoyokana bakende kotreze na kosanola. Oh, na mboka moto awuti Afrique du Sud azali awa aye biso tosepela. Oyo ekoya na nsima bandeko si tocomprendre mpo baplanifiaka na moi na butu ngonga ya opération. Awa mpe tolanda ezalaka na moto moko toyebi te akoti masolo azolala pongi na ye na ntango wana suspense. Oyebi ke butu eza makambo ebele, butu ebombi makambo ebele. Eh, nzoka nde batrahir ye na ndeko na ye moko ya mwasi. Ndeko ya mwasi kulunez asi atekaki plan na moi. Ba masta bakoya sikoyo na l'heure oyo bango ba kidiba. Bango nionso bakolia coop. Na comprendre dejà jango. Tala ndenge azosala. Atali soki pongi ekoti bien bien. A sentir que oyo vrai pongi elalaka penza Nkolo Yesu na likolo ya bwatu. Bandeko, nzoka nde si baplanifiaki ye mpe abongami alekisa bango na couloir, afongoli couloir. Bandeko, mpo na koluka mbongo na mokili oyo, na bana basi baza prête à tout, hein? Eloko nini etikali? Malembe ma doucement, yoka ba geste contrôlé. Azo veiller. Kope be bakutu te po ba lar oyo vie na bango aye nango. Eza ba lar ya mike te. Yaya salaka. Nalobaki nini makambo yango yango oyo. Bango sikoyo bakoya basilisa operation. Baye Bango na bien arme encore na mboka machette ebele Congo pamba pamba liku Angola ezalaka kutu pamba pamba bakuluna penza au vrai sens bakuluna oyo bapapaka liku Angola totala bakota amimi liyende leader Chacha ye nde sima vice. Kechi azangi te. Eh yo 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 eh telema na ino eh eh ma yeso yeso eh ngai te ngai te eh maleme maleme eh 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 tala kaka monoko na yo boni boye ko eh olingi liwa ya mbangu kanga nanu monoko na yo pardon nazanga na mboko te kanga boni boye ko yuma mbakasa toro eh Elema libanda pose kimia libanda kimia babwaki moto moto epela coup de feu ya ndika na kati moto moko abangi babangisi ye kaka eh, balobi kaka no wana ezaka maseki ezaka kebandeli awa toye toza na ngonga te bimisa bambongo na yo nyonso awa totangi mbongo te Vi na yo pe esuki. Olingi liwa, bomba mbongo. Obimisi mbongo, obiki. Babeti ba ndika ya ba oyo bakano bana babetaka na bona ne wana. Nzoka bayaki kosasa ndeko ya moko na bango. Oyebi ke babima pena na operation oyo 5 minutes c'est trop ba professionnel dosi ba dada bakoma ba jogo na makambo oyo hey! moto moko na, na nsima bandi kolela moto moko asimbi moto awuti Afrique du Sud a nakokoma na kati ya lopango ndeko mwasi atrahir ye nsima ba kulunese baye bamema mbongo 5 minutes ebele eh, bandeko baza ba bajogo eh? babima libanda boye na trace eza te batala boye masasi ebeti nzoka nde eza bakano bana ya bonane nakosala siko ndenge nini nakozonga afrique du sud na nga makolo eyi malembe koloba nano boye te oza en vie bomoi na yo ezali ozolela kaka mpo na mbongo mwana na ngai tika kolela te na moto atrahir mpe aza na kati abandi kolela lobi na tongo oyebi eh, nalingaki nasisa construction nasisa bandako sikoyo na miniti oyo bazongisi nga nsima nasala nini sikoyo nazonga afrique du sud ndenge nini bango ndenge nini bakoti na lopango oyo eh? ngai nazalaki sur lobi na butu nakangaki baporte nyonso ti nalalaki wana ko nyonso ya kokangama me nayebi na ngai te bana basi yango mpenza ba bajogo bazalaki bana basi ko eh, papa ye oyoki ye bana basi bapesi sango bana basi nde hey Yesu Masiya ya Nazareth. Bana ba, bana basi oyo bakomi na niveau pena tozwa bango bakuluna ya mboka oyo eza kikulunese donc babandi koyiba taba soso lelo bakomi bato babanda kotreze badollar Eh, tala kotanga komba mutu te o n'est-ce pas bien o ngai te natangi komba mutu awo est-ce que otangi ko natangi mutu kombo na monoko na nga? Oyoki ngai natangi komba moto awa? Voilà na tongo babandi koluka bayeba nani yango asali biso boye. Affaire ekomi grave. Likambo na mboka mobimba bato bakomi koluka insécurité wuti wapi? Ngai nalobaki yango. Yo boyoka. Soki biso tosali eloko te na lombangu, bana basi oyo bakolelisa mboka mobimba ata na Igwe. Yango siko qu'est-ce qui se passe? Yango tozoyeba te nini yango ko? Boni likambo ezoya biso tozosala eloko te. Bon, oyebi ekomi ti babanda koyiba Obina mwana ya ndeko na nga mobali. Esengeli tosala quelque chose pe rapide parce que motu te ayebi nani akolanda na nsima mpo alela. Bon, eh, question monene awa eza boye biso eh, tokosala nini kasi mpo na amimi o oh, soki nani eh, eh, azwa kaka nkombo nyonso bon ndenge ye na baninga basali boye tosala nini mpo la polisi sazwi kaniaka toeshue na la polisi tosala nini question yango wana omoni eh? ti bakomi na baniveau oyo bakoteli bato na bandako ah, namoni eh, eloko moko ezobatela bango bayebi esika batelemi oyebi teke mwana mwasi aza na kati na bango kotia monoko te kechi mwana yo aza kuluna te olingi oloba nini wana eh, nayoki yo malamu ma, eh, papa kechi mwana na ye mpe ye mpe atambolaka nsima ya amimi azosala kikuluna ozoloba mpe ebele awa boni boye ko olingi obatama kanga kanga monoko no papa yeba makambo ozoloba o za na contrôle mwana nga kechi tala azalaki na nga na butu tozalaki na mwana nga kechi o oh, bo bozotia tembe mpo nini tala toza interese te toyeba nani azalaki na kati to libanda biso esengeli toyeba tozwa vrai moyen mpo na koempeshe bana basi oyo oyebi nsima na yango moto nyonso oyo akozala complice na makambo oyo ya kikuluna na mboka tala tokosambwisa libanda yango wana toswana te mobeko na biso eh, yango tokosala ye bandeko boyebi te nganda lopipi ya bango bakomi 4 bandeko baningisi mboka nganda lopipi nganda kepa bake koconcentre bake kotya bongo na tour bango nyonso ya batikala e bambongo oyo e e lomeya lokotro e bango bake na siège awa sikoyo ekomi likambo ya kokabula tambisi malu balobi milekeli ye e balobi operation eza 5 sur 5 esengo ya diamba na bakuti ezomata bango ndambu ndambu e masolo abi ezali awa nalingaki nazala sire ke operation oyo tozalaki près tokei mpe tozongi na eloko tala tokabla balare eloko toyela nde yango wana tokabula tokabula mbongo ko eyo eh, dose dose eloko tosala sikoyo yango te malembe esengeli nanu eh? tobanda na koyeba eske calcul ya bato minei tosalaki operation ndenge moko esengeli sikoyo tosalela mbongo tobanda kosomba eloko tozoluka zela nanu amimi eloko nini olingi osombela bato awa oh. toke mosika te toza awa moto nyonso topapa eh, topangana ko te tosimba nano ma, masolo ya mbongo te tokende nano toyeba basupso eza ndenge nini mpo na miniti okeno moto moko abungisi lar seke na nsima akobeta bamasolo moko boye na barecherche awa toza mpo na likambo nini oyo akolela kuna alela na mboka biso na siège tobeta bakalikila sika e oyo aleli aleli na ye ti e ayebi teke na mboko mpe bayaya ba bazali bambiaka lokola biso ba, bazali e moto na moto na kope na ye bayebi te ye kope na afrique du sud biso afrique du sud na biso yango oyo awa toa na jobek ah bandeko bango kaka nzoka bareniaka na ndenge moke te ebongo na mboka eske masolo eyebani awa na lopango moko tolanda eh, baye na wewa nzoka mwana afrique du sud aye aye na mampinga e mwana mwasi yango yeyo Alobi ayebi esika bango babatami. Eh, kombo no nani? Eh, kombo na ngai, kombo na nga Chizara. Chizara. Est-ce que oza sûr okomema biso esika babatamaka? Eh, naza sûr, nayebi. Nayebi esika kuna babendaka diamba. Uh -huh. Très bien. Mema biso kuna. Tambola na ino. Eh, mwana mwasi eh, ofongoli monoko, ozoteka bango ba plan. Ozoteka bango ah ba position. Bango pe kuna nzoka nganda lopipi. Babandi koswana. Babebani. Eh, bakopangana te bandeko mbongo eboti makelele. Nzoka nde baza koya. Moko alobi nayebi esika babendaka diamba, esika babendaka lopipi. E mwana mwasi abangi te, alobi boya. Ah, asuki na mosika, alakisi mosapi mpo alobi soki bamoni elongi na ngai nakufi. Nakosepela mpo ya nini ko oyebi esika bamelaka diamba yango wana. Bon, obodo yo tikala na ye, ngai na elema na ngai, toke kuna tozwa bango na mouvement. À vos ordres. Ah, bandeko basaka mosala na bango po biso mpe tozoluka sécurité kota na mboka. Eh, shh. Zela zela tiepo, zela tiepo. Ah, namoni mopaya aza na nzela. Makolo ya bato ezoyawa. Yeba yeba ye. Tala. Tala, kabulala topangana, topangana. Tala kote kuna, tala kote kuna te. Alors qu'azoloba makambo ya solo. Ah, boniko. Tokabla bala topangana mambesi nako. Ti wapi ko? Ah, ah, kala toyeka tozoloba kama solo pamba boyeko. Izela zela. Bato bazoyawa, bazoyawa. Makolo ya bato ezoyela nzela. Eh, amimi aveya. Amimi atimba. Ake kudei. Eh, mwana na mwana. Eh, mampinga bakwei na terrain, mbila kwei na terrain. Batinda, batika mbongo basundola. Operation esimbi te, nzoka nde bakendaki maboko pamba, batiki lomeya. Ah, batiki falanga na nsima. Nzoka mwana mwasi afundi bango mpe bakomi bake kolanda bango barekipere bambongo. Ah, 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 ah. Oyo mbongo na yo te na saki. Ii, la police azosala mosala. Mbongo yango ezali awa. Merci mingi. Nzambe akomisama, merci. Bon, pesa pe mwana mwasi merci parce que ye moto alakisi biso nzela te. Nayebi ndenge nakosala oyo ebongi mpo na ye nafuta ye. Merci mingi. Ah, kasi bolukelanga ata mwa eloko ko, ata bino moko mpenza. Nga moto nabekisi masolo na bino. Bon, ça va, toke na palin, nayeba nini nakosala mpo na bino. Bon, bino moko bomoni, donc biso na minute oyo bo raisonner, boyebela. Ah. Enfin, justice esalemi. Oyo justice ya fara fara. Baponyoki baluki nzela. Moto na moto luka kwe na yo. Amimi na chacha. Bake kosuka wapi? Ah, makambo eza boye nzoka nde ba traitre bazangi te. Oyo nani oyo azokima boye kechi? Yaka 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 oko. Tala. Soki nalobi makasi bakoyoka yo, yaka nano oko. Bake komela pema mosika. Amu, amu. Eh eh. Eh komi wapi amimi na chacha basike wapi? Nini yo bengi nga nani? Ngai amo to amu. Kokata kombo na nga na mokuse te. Bimisango amu, amu che. Eh boni boyeko. Amu amu ndeni nga peti na yo boni boyeko. Tala na bikeba bandeko babandi koluka. Eh baje oyo basali biso ndenge bakoma luka nani na trahir bango. Oyebi ke babeti biso mpenza lokola mbeli na mokongo. Nalobi bien. Moto azoya bondimeli nga te, bazoya bondimeli nga te. Ntongo bakomi sikoyo to perdre balare. Sikoyo na mbongo ekei. Ami, aza wapi ko? Chacha aza wapi? Eh, lobaka ndenge olobi, nga nayebi te. Sikoyo bake nzela nini o? Bake nzela nini eh? Eh, bambongo na biso eh. Yango nazokamwa ndeko. Oyibi okoma oloba mbongo na yo. Yango moyibi alingaka te bayibe na mokili oyo eh. Bana basi bazokana mpenza ke eh, moto ayibi biso mbongo. Alors ke bango nde babandai na koyiba. Eh. Na miniti okokumisa Nzambe, bakangi yo te. Mpo soki vrai moyibi akangami, yo okokangama, bakobeta yo ti okokufa. Kumisa Nzambe o. Oh, ozoloba pe keno mbongo na biso. Oyebi ke na miniti oyo naoyeba te eh. Ndenge nini bakomi ba comprendre ba jeunes na biso. Ta tikolo bebele. Na miniti oyo okosi to perdre balara yango. Zela zela o, zela. Mais nazo nalinga nayeba eh. Ndenge nini bakoti bayebi esika toza ba récupérer biso na siège. C'est que moko aza traitre. Monguna aza na kati. O comprendre? Eh? Tunanga lisusu ko opesanga kande. Eh bazoya bazoya bazoya. Eh eh eh. eh. Yango yo maseki boye ndenge nini? Opanikaka fort eh. Ozoloba boye po aniko. Tala. Parfois na minute oyo fallait kaka bazwa mbongo batika biso eh. Mpo soki tozwamaki mobeko elingaki esambwisa biso eh. Ah. Na minute oko toboya makambo nalobi na nga bien pardon na ntango oko moto nyonso amibatela yo ngambo nini ozolobela wana yo oza na kati te bongo yo oza libanda e ngai ye nalobi yo keba nga na keba e moto ezokipe te na ntango oyo Oyebi eh? Okanisi mboka ndenge emoni boye, ndenge ba comprendre biso tozalaka na ba, ma, ma, masolo moko boye, baye ti na siège, tokimi bakotika biso eh. Oza sûr que bana mboka moto batindi bango eh, baye kaka na nzela na bango eh. Bango moko baye kaka eh, bango moko kaka eh, bango moko eh, donc batimbeli ke mboka se comprendre ba jeunes na bango. Ah, mampinga aye komela mwa kopo. Basali oyo bango basali Djika a retrouver mbongo apesi bango likaya na supu na tolo. Mobali na ngai naza na esengo soki bana mibali oyo te bavandi awa nde to perdre ba mbongo oyo. Loba no nanu nde tozangi ba mbongo. Oyebi Obina alobi eh, avanda susu awa te, esengeli akende na Onitsha asisa mosala na ye na construction ya ndako ti akozongela ba affaire na ye. Eh, asala kaka ndenge wana. Awa securite na mboka eza sur te. Foti na ye te o. Ye kuta azwi nini ba idee ya bien. Akende na Onitsha. Oyebi te nalobelaki yo keno eh, Chika ke tokozwa bango pete. Makambo ya bana mike wana wana makambo ya mike mpo na biso. En tout cas nandimi bino mampinga boyebi mosala. Na mboka oyo soki toza na ba elema ya boye securite evandi. Kaka esika bazobeta masolo insécurité moko azoleka. Hey, zela zela zela. Oh, oyo te mwana mwasi azalaki na kati na bango. Oza sûr? Te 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 te. Oh oh, oh cousine na ngai, petit na ngai. Hey, Kechi yo uti wapi? Eh? Kechi nalobi uti wapi? Eh, omoni makambo yango azoloba te. À vrai dire, nga na ye tozalaki na ndako na butu ti operation ezosalema. Ye te bo ah, botika leki na ngai. Oh, te tellement que teka petit na na salama aza bagu na biso. Natali kaka na ndenge moko boye comprendre eh? Nzoka balobi makambo ya solo. Soki balandeli elongi ya Kechi nde mutu tetre, ye nde akendaki koteka ba plan. Bon, nazolanda ba masa na nga na villa kaka sikoyo ebongo kasi nabandaki kokanisa ke ekozala lobi to mokolo mosusu okokende na yo donc nabanda bariske kolala su na lopango oyo mbano nzambe mbano keti aza wana babombaka colonese na ndako nayebi nake na ngai me na ntongo nakoya natala bafere so eza ndeli na nsima Obina, oui, nayoki makambo olobi. Boni, olingi vraiment okima na ndako ya tata na yo otika bango? Tala, Kechi, soki eza buzoba, malamu nandima naza zoba, nazala pere, taureau. Awa mpo na mboka osi nazwi decision, naboyi nakolala susu awa te. Eh, ndenge kaka olobi, ça va bilei no yango oyo. Oh, merci petit na ngai. Ah, bamosusu bakomi kokima mboka, balobi securite eza te. Awa mbongo ezongi, bakomi mayele koleka. Balobi mbalo kuluna ya te, mpo soki aya akozwa eloko te. Ekomi ya moi ye, kuluna ya moi ba kulunese bien tramontina e tramontina te, baye na Congo eh eh ba mama basuki balela ye eh, eh pardon pardon mwana pardon pardon na se na se na se na se na se nalobi kita na se bandeko ah, Finalement kikulu nango ezokipe te na bamama bilanga mwa likuta ya pasi bazokipe te, bazosanola bakende kofuye bazwa soki combien bakozwa, bazwa mwa mbongo batekaka ndunda. Bamama ndunda bakolela mwa, mwa likuta babombaka na songa liputa amimi na chacha na comprendre bango na baforme bazwi bilongi babombi na nsima bamama baleli e mboka oyo e na mbongo na biso ya pasi e bana bakufi nzala e ah lisolo oyo ezosila te babendana na zamba amimi ye nde leader ya bakuluna alobi ye nde alakisaka nzela molongo molai na nsima bakomi mpe kolanda ye e bakomi ya moko moko nzoka bayindisi e, ya sika yango oyo e. Oh, eloko nini oyo oh, bo, ba, ba, bayaya bayaya bobosani ngai vraiment oh, mamboko to oyo oza moto oyo eza likambo balobi bis encore balobi zongisa likofi na nsima ekoma na konzo bango wana babandi koyokana bake kosala operation a efuti bango mbongo ba, mbala moko babandi susu masolo na bango ah, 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 basambo e bakomela mai na tonga e bakomela mai na tonga oyo eza retour à force nzoka babandeli kaka makambo tozoboya na filme oyo awa bato bazolela bakolela su malamu bazotreze bazosanola na ndenge moke te bake kozwa na mbongo ya bamama ya bilanga mbongo ya moke wana ebatemaka na songa liputa ah oyebi ya na marché na biso bato bageyaka su kosomba te likolo ya bana basi oyo oyebi ya tokofanda te na bandako na biso na kimia totala ndenge mokili yango ezokende eh, Icheibe. Toyebi bana basi oyo malamu. Kasi problème awa eza boye. Boni tokoempeshe bango ndenge nini? Nda batika nanu buzoba bazosala. Toyebi bango. To comprendre. Naza na suggestion. Bon, tika to inviter Ezemo. Nganga asala nyonso ti tokende kojire na bakoko soki bana basi oyo bakondima kojire baya kojire na nkombo ya omaliko nandimi ke soki tosali boye bakobanga mpe bakotika mobulu na bango ya soloko solution malamu yango oyo ide malamu oyebi obule mpenza ah, mpaka na ngai oyebi oraisonne bien That's very nice. Eza très bien, malamu. Very nice. Olobi malamu. We shall call for Bon, tobengisa solemn assembly. assemblée générale ya mboka na kati ya Carrefour And SMO mpe nganga also be present. ye mpe azala wana. Ezemo aya. That is the only way out. Moyen moko nde yango wana Yes. mpo tosisa likambo oyo. Eh, bandeko babangaka kutu butu te, ebongo babanga nde nganga? Bino ka nde bolobi. He, babengisa Ezemo. Landa lisolo. Tata ye. Mama na mbane, mama na miracle. Mama na miracle. Papesa mwana ekombo miracle. Mama yakao. Eh, na bande kutu kolamba na kati nazalaki okipe. Eh, réunion ngo ewumeli te papa oye mbangu eh. Eh, bango baye te to ndenge nini? Mama, tala miracle aza na ndako awa. Bengelanga mwana yao. Nayebaki na ngai. Bino bato oyo bozali eloko malamu kosola te kuna vraiment. Bino nyonso soki boka bosangani mwana biso miracle. Oh kombo na ye. Ye nde sujet du jour. Bengelanga mwana. Ah ah, tikelanga makelele di. Miracle. Apesi mwana kombo miracle bikamwa. Oh vie na ngai olobi ndenge nini koporo. Yaka vanda o. Vanda awa. Ah, vie eza nde niko. Tala makambo eza malamu te. Match eza mabe. Nauti na réunion assemblée générale. Biso nyonso bampaka tovandi. Oyebi makambo tosoli kuna? Eh, hey, ngai nayeba. Est ce que vraiment naza molimo ekambaka yo? Molimo yango ya ndenge nini elandaka yo? Très bien, olobi malamu. Sikoyo miracle, soki oyebi eloko eza malamu mpo na yo, eloko kosala na mikolo ezoya eza dans 4 jours, yo na baninga na yo bokokende kondima liboso ba Nzambe. Bino boza ba responsable ya bambeba na ba crime ezosalama na mboka. Bondima mabe na bino, bosenga bolimbisi avant bato basala oyo bakosala. Oyebi promettre koyiba zo te. Ah vie na nga nasala boye mpo ani? Ah père, mambo wana ezalaka te. Bobenga moyibi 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 nake susu liboso bokoko nandima bokanga nga na eloko na bino eh? Bokanga na soso taba to eloko nini nayiba mpa na bino. Donc ozoyeba koza innocente, alors olobi koza moyibi te, donc yo te moto oyibaka. Ahin, makambo tokokata yango awa te. Awa bokosi biso, bokosa mpe banzambe. Totala yo na baninga na yo bobungaka awa, oyo bosalaka toyebi. Bato nyonso na mboka oyo ko bazotala bino, bayebi na bango. Okobata mawa te. Bato nyonso na mboka bakojure liboso ya Omaliko, oyo akozala coupable akokufela kaka wana, parce que 4 jours yango todeside, dans 4 jours. Papa ye oyo nayebi kaka keno na moyibi te, vie vie ngai ayibaka te. Boniko soki bato nyonso bakojure, ebongo yo susi no eza wapi? Ah, yo nde moyibi eh? Yo nde moyibi. O poro bayele ngai bajure na bango e boniko nalobi ya miracle, oza moyibi te, owangani e ozoloba ngo awa. Ah, balobi bamema makambo na ndenge ya bokoko, bakojure liboso banzamba bakoko yango. Tika ogangela mwana ngai, aza moyibi te, alobi bien. Ah ah, pardon, napesa information hein. Soki obimi kuna mpe bazosola likambo mwana yo, tika songisongi, lobela bango ke mwana ngai aza moyibi te. Oyoki? Kanga monoko no mamoyo. Tala, nayobi ekoki boni boyeko okotela mwana yo, oza responsable na bambeba mwana azosala. Soni na yo te? Ozobanga mpe te? Oyebi ndenge tosambwe? Oyebi ndenge nkombo na biso ebebi? Bato batanga nkombo na biso partout, famille esambwe, nkombo na ngai ekomi ya, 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 ya soni. Mwana biso Kechi, bato mingi na mboka balobi bamesani komona yo, bamonaka yo ensemble na mwana mwasi oyo mpe na baninga na ye. Pardon hein? Ezala lokola kaka erreur eh? Esengeli na miniti oyo ondima bafaute osali, senga bolimbisi, promettre ke jamais okozonga susu na makambo oyo. Eza malamu kutu eh? Ozala libre, oloba verite, ke okufa na soni e mwana, mpo bato nyonso bakojire liboso bakoko mpe Omaliko. Tala, aza Nzambe atalaka elongi ya moto te. Mwana, nabondeli yo, oza nanu très jeune, okufa na age oyo, oza nanu mwana moke. Kechi, mwana na ngai, eloko oyebi, eloko eboma moto eza lisumu na ye te. Eloko ebomaka ye ezali orgueil oyo ekangaka ye mpo andima mabe na ye, nsima asenga bolimbisi. Nabondeli yo na nkombo ya Nzambe tosalelaka, soki ya solo yo ozalaki na kati ya moyibi mpe ya kuluna oyo ezobebisa mboka oyo, tala, na mokolo yango eh, eloko kosala, fongola monoko na pete, loba pardon, promettre mpe okosala susu te. Ok, tala, batela bomoi na yo, mwana na ngai. Nyonso naza nango eza kaka yo, nalingi te na perdre mwana na ngai. Pardon, pardon. E bafandisi mwana na conscience nyonso. Kechi andima kaka mpo baloba na mokili kufa nsoni komona pasi. Nayoki bino na terrain, landa bango wana. Toyebi Chacha na Amimi. Oh, zela nanu, makambo yango ezosila te. Ozoyoka te nde bazoloba na mboka oyo? Ah, sikoyo bapetio na nde balanda biso, oyebi ke babebisa kiria. Tala na miniti oko nga nazoka nazokamwa soki atokobebisa masolo likolo na bango wana tokabwana. Aa amu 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 moto ya terrain oh, boye elongi yango boye ndenge likambo nini? Tala kombo na ngai eza amu te, bokata na mokuse te, amu ce esila ntina suka. Ah, zwaka ndambo wana ekoki mpo na yo. Ah, amu ezaka ndenge na eza bakombo na terrain eza bacode. Bon, da, tala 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 likambo na yele te yango wana. Oyebi makambo eza awa, toza na ngambo ya ngambo ya nani? Hey, bali baya susu awa, bazoya bazoya basi ba comprendre. Oyebi mboka mobimba balobi ke non, faut toyeba toza ba innocent to ba coupable, toko jure. O Kechi alobi ke non, ya otobela na ye akende ojure, akondima babe na biso nyonso tosalaka ya boye akufa na ye mwana alinga kufa te. E kaka monoko na yo ozobanga nini? Boni boye bapere ba boni boye esprit mbaka esprit léger boni boye ko na banzambe na bango bakende esika balingi na ye biso kokufa. Omali koboma biso nyonso te, likambo banzambe basala yango je te ojire na banzambe ke baliwa ekobeta yo. Tika nalobela yo eh? Omaliko bakumisa nga na boyi ye na bude ye naza boye ko sa nzambe nayaki ndeke ndeke sans kondima. Eh, olobela nga nini? Omaliko azala azala te ngai nakoloba pe te me nazo comprendre te okomprendre makambo ozoyeba te. Nalobi eh, oyo alinga wangana akende wangana coin na ye me bino bokomprendre nga te. Nalobi olingi okomprendre nani awa? Eh, oyo aza pere andima kobangabanga boni boye kozolenga nini? Oyebi bato oyo bakendaka to bakendaka ko bayebaka bien ke banzambe na bango lokola babomaka bango yango babangaka biso tobangaka mpe nzambe yango abomaka ne te nzambe yango mpe alobaka na ye te. Soki ozobanga naki obanga ye na obange na nini? Bon, likambo te ekufeli te. Oyo akoboya aboya, oyo akolinga abatela devise na biso, abatela kiri, abatela lisanga. Totika bapere baloba oyo bakoloba. Nalobi siko moninga ngo azoya su te pwani abungi biso. Keti abendani alandi conseil ya tata na mama awa na butu makasi. Oh bandeko, lopipi na mboka autorisé me moto aza kuluna te, ondira aza na logique. Balekaka balere oyo lera bakuluna ekoki. Oh, ya ndenge nini? Eh, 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 bandeko formule abimi ondima te ke amimi nzoka nde ye. Ah bandeko abongwamaka. Oyebi na na mitio na code sepesami ya do mwana na mwana bongama. Oyebi ke ba bonga mtu babebisa biso cop ba esprit léger ba esprit lala na minute oyo bato nyonso balingi bakende mibale baza wa mibale baza te. Siko balingi ni batikala kaka na mboka oyo koyibaka basoso na bataba basambwisi bango ale sikoyo baokomprendre kaka te na minute oyo bayebela awa mboka terrain baby mpona mboka oyo tobika su te. Tala malembe topesa bango mwa minute minute ya récupération soki baye te totamboli. Babomisa biso te mpo bango mpe kaka babomisa biso na bakopo oyo. Nzela malembe bakozala important moto aza inutile na minute oyo aza te. Amimi na chacha e bandeko bolingo oyo ya kikuluna balingana na kikuluna na bango awo bayokana boye banda bo mwana babanda koyiba basoso nzela moko awa butu makasi bakangi basaki babongami lisolo bandeko ezokende quelque part. Tala soki bakoya te tobwaka na biso tobunga nga nakende ojire yo mpo kende ojire ah, wana kutunga te. Tala moyibi azalaka moyibi, kuluna azalaka kuluna, yaya azalaka yaya. Eh, eloko bazobosana nde yango wana. Tala lere bayaka. Oh, oh, yo yo amu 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 che yango takeba na yo boni boye kolingo bebisela biso kopi na butu boye bino boyaka ba retard boye mpo nini eh? Nde si totambolaki na batango oyo bozozongisa biso nsima. Ah, zala zala eh, keba keba. Ndenge eza boye, kotala nsima te, marche en avant ti tozobima mboka, tozoluka vie ya sika. Awa tobimi mboka e master, mwana mwana bendana mpo na terrain mopaya, leki ya moninga ya moninga aza te. Chacun chacun na minute oyo abimi awa, agire asigne marquer. Babimi mboka bango misato, bakei, moko abongoli motema, atikali na nsima. À suivre prochainement. Est-ce que na troisième partie bana basi oyo bakokima mpo babika? Balobi bakimi na bango kotelema liboso banzamba bakoko. Eh, nani yango andima mbano? Omieba, omibweba, ọṣìfà boko boko. Amụrụ kpọrọ miracle, iwe mita mi pụọ, mi bata mi ihe, wee zawa mmiri, oshi.